Matayo. Mokapo ya 14. Na ntango wana Herode, mokonzi ya Galileya, ayokaki nsango ya Yezu, alobi na basali na ye: Moto oyo azali Yoane Mobatisi, asekwi, yango wana azali na nguya ya kosala bikamwiseli. Pamba te Herode akangisaki Yoane mpe batiaki ye na boloko mpo na likambo ya Herodiade mwasi ya kulutu na ye Filipo. Mpo Yoane alobaki na Herode: Okoki kobala Herodiade te, mwasi ya kulutu na yo. Herode alingaki koboma Yoane, kasi azalaki kobanga Bayuda mpo bazalaki komona Yoane Mobatisi lokola mosakoli ya Nzambe. Nzokande mokolo Herode asalaki feti ya mbotama na ye, mwana ya Herodiade ya mwasi abinaki liboso ya bato oyo babengaki. Asepelisaki Herode mingi. Yango wana Herode akataki seleka ete akopesa ye eloko nyonso ye akosenga. Mwana alandi maloba ya mama na ye mpe asengi na Herode: Pesa ngai motu ya Yoane Mobatisi sikoyo likolo ya sani. Mokonzi Herode ayokaki mawa mingi mpenza, kasi mpo na seleka ye akataki liboso ya bato oyo abengaki na feti, bongo alobi bapesa ye yango. Atindi moto moko mpo na kokata motu ya Yoane Mobatisi na boloko. Bamemi moto yango likolo ya sani mpe bapesi yango na mwana mwasi. Ye akei kopesa yango na mama na ye. Bayekoli ya Yoane bayei kokamata ebembe na ye mpe bakundi yango. Bongo bakei koyebisa Yesu makambo oyo elekaki. Tango Yesu ayoki sango wana, alongwe kuna na bwato mpe akei ye moko na esika ya kobombama. Awa bato bayoki bongo, babimi na bamboka mpe balandi ye na makolo. Tango Yesu abimi na bwato, amoni bato ebele mpe ayokeli bango mawa mingi na motema. Bongo abandi kobikisa bato na bango ya maladi. Tango mpokwa ekomi, bayekoli bayei epai ya Yesu mpe balobi na ye: Ntango eleki, mpe awa tozali na esobe. Zongisa bato oyo mpo bakende kosomba biloko ya kolia na bamboka. Yesu azongiseli bango: Ntina ezali te mpo bakende. Bino moko bopesa bango biloko ya kolia. Kasi bango bazongiseli ye: Awa tozali kaka na mapa 5 na bambisi 2. Yesu alobi na bango: Bomemela ngai yango awa. Bongo alobi na bato nyonso bafanda na matiti. Na nsima akamati mapa 5 wana na mbisi 2, atomboli miso likolo mpe atondi Nzambe. Akatikati mapa wana mpe apesi yango na bayekoli na ye. Bongo bayekoli na ye bakaboli yango na bato. Bato nyonso balei yango mpe batondi. Bayekoli balokoti biteni oyo etikalaki mpe batondisi na yango bitunga 12. Bato oyo baliaki bazalaki mibali soki nkoto 5, kotanga basi na bana te. Na nsima moke Yesu atindi bayekoli na ye bakota na bwato mpe bakende na ngambo liboso na ye, bongo ye atikali mpo na kozongisa bato na bamboka na bango. Tango asilisi kozongisa bato, amati ye moko na ngomba mpo na kosambela. Tango butu ekomi, azalaki kaka ye moko. Bongo bwato esi ekomi na kati ya ebale. Mbonge ezalaki kobeta na yango mpo na mopepe ezalaki makasi. Tango tongo elingaki kotana, Yesu akei epai na bango mpe azalaki kotambola likolo ya mai. Kasi tango bango bamoni ye azali kotambola likolo ya mai, bayoki somo mpenza, bongo balobi: Ezali elima! Mpe babandi koganga mpo na somo. Kasi na mbala moko Yesu alobi na bango: Bokitisa mitema, ezali ngai, bobanga te. Bongo Pierre alobi na ye: Mokonzi, soki ezali yo, loba na ngai natambola likolo ya mai mpe naya epai na yo. Yesu azongiseli ye: Yaka. Bongo Pierre abimi na bwato mpe abandi kotambola likolo ya mai mpo na kokende epai ya Yesu. Kasi tango amoni mopepe ezali koleka, ayoki somo mingi mpe lokola azalaki kozinda na mai ya gangi: Mokonzi, bikisa ngai! Na mbala moko Yesu atandi loboko na ye, asimbi ye mpe alobi na ye: Moto ya bondimi moke, mpo na nini otiaki ntembe? Bongo bakoti bango mibale na bwato mpe mopepe esili. Bayekoli oyo bazalaki na kati ya bwato bafukami liboso ya Yesu mpe balobi: Yo ozali solo mwana ya Nzambe. Awa basilisi kokatisa ebale, bakomi na mokili ya Genezareti. Bato wana bayebaki Yesu kala, bongo ntango bamoni ye, bapanzi sango bipai nyonso mpe bamemeli ye bato nyonso ya maladi. Babondeli ye ete atika bango basimba ata nsonge ya nzambala na ye, mpe bato nyonso oyo bazalaki kosimba ye babikaki.